na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venant Macgu ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na nkolo mbote. Bobimi mokapo ya tuku misato na moko. Molongo ya zomi na mwambe. Kino mokapo ya tuku misato na mibale. Kino molongo ya tuku misato. Mokapo ya tuku misato na moko. Molongo ya zomi na mwambe. Kobenda na ekosale makati ya Yawe na Israel oyo uto bobimi o Ezipito bazalaki elongo. Likolo lia ngomba na Sinai epai wapi apesaki mobeko na Mose, Nzambe asali boyokani na Israel. Lokola na libala bomoko bona ezali singa eye ezali kotalisa lolenge ya kobika na lisanga. Yango ekozala penza mpasi pote Nzambe oyo azali mosantu mbala misato akobika okati ya libota eye ezangi botosi. Yango ezali kolimbola bozangi kobika elongo kati na bango. Sanduku ya bondeko, mesa ya mapa, etumbelo ya malasi, mwinda monene ezali kozongisa na moto lolenge na bango na kati ya bozali bwa Nzambe katikati ya Israel. Bonene ya malakoma ye matali bozongi bwa tabernakle pe bamakita ya kongumbamela Yawe ezali emoniseli ya lolenge ya Nzambe pe ya maye alingi. Amitatoli Nzambe monene, mokondi wa Israel, oyo abongi kozwa maye mazali ya motuya na elilingi ya biloko bya motuya oyo ekosale mapo ya kokokisa mosala ya bato na mayele. Poete azali mobikisi ya ekolo, abongi koyamba libondeli eye epesami na matondi na elilingi ya mabonza eye ekosalema na mbala moko pe na motema malamu epai ya ba-Israel po na botongi tabernakle. Na ngonga moko, bamalako maye matali kongumbamela, etiki penza eloko te po na bato, esemboli te tokoki kongumbamela Yawe na ndenge nyonso, lolenge la malamu ekoki penza te, pe mitindo botosi nde esengami po na limemia ya Nzambe oyo azali mosantu mbala misato. Lokola azali Yawe oyo alingi mabete, ata ya mokete, nde bosenga ya mbeka ya nyama, kosopa, makila, kosukola, mai po na bopetoli, kosukola maboko pe makolo epai ya banganga Nzambe. Milulu mina mibongami po ya kozipa mabe soki babuki mobeko epai ya bato. Bosantu na Nzambe ezali motuya pe esalite bisika biso bina bizala na bipimelo esantu. Libanda ya bato ba Israel ezali esika eye ya bopagano. Nasima eyei esika eye bato babiangami po ya kokoma mosantu pe lisusu ba zinga ya tabernakle eye etami mindelu na kati. Malako masomana na bokeseni kati na baye mazali esantu na maye mazali esantu te, mazalaki na ntomo ya kopesa Israel lolenge ya kobulisama pe kozala na botosi ya kogumbamela Yawe. Mokapo ya tuku misato na mibale, molongo ya yambo. Nabandi kotanga. Sikawa mokapo mwa tuku misato na mibale ya bobimi. Molongo moye mozali kobenda mpenza makanisi mabiso. Emoni batote Mose aumeli kuna ongomba, bakei koluka Aaron, balobi na ye. Salela biso ekeko ya Nzambe moko oyo akokamba biso, Zambi Mose oyo abimisaki biso Ezipito, toyebi te soko azwi likama. Bobimi mokapo tuku misato na mibale molongo ya yambo. Bato oyo
balakaki mbala mingi te, bakotosa mobeko, babuki moboko mwa liboso pe ya mibale kati na zomi. Mose amati likolo lia ngomba ya Sinai, kasi ayebisi libota te ngonga eye akosala kuna likolo ya ngomba, Zambi ye moko pe ayebaki yango te. Lokola bamoni te mokambi wa bango awumeli, Baisraeli basengi Nzambe mosusu po ya kokamba bango pe azwa esika ya Yawe Nzambe wa Mose lokola mosaleli wa ye azali komonana te. Lolenge na bango oyo ezali kolakisa te, ata bikamwisi oyo babikaki mikolo mileki na mopepe wana ya kozala na kondima epai ya Yawe, nzokande bazalaki na bango bagumbameli bikeko. Molongo ya mibale kino ya misato. Nakobi, Aroni azongisi, bokende kolongola biloko biso bya wolo biye bizali o matoi mabasi mabino na biye bya bana babali pe bana basi boyela ngai byango. Bato banso balongoli biloko bya bango bya matoi pe bapesi ya Aroni. Bobimi mokapwa tuku misato na mibale molongo ya mibale kino ya misato. Lolenge nini esalemi te Aroni oyo ayebaki Yawe malamu andimi kosala ekeko. Bonkoko ya Bayuda elobi te, Ur, mokonzi ya libota lia Yuda oyo azalaki kosunga pe Aroni pe Yozue, mosungi ya ngambo ya Mose, alingaki kotelemela bato kopekisa bango kosala ekeko pe babomaki ye. Yango nde ezali kotatola tina eye azali lisusu komonana na makomi te. Soko makambo malekaki bongo, tozali kososola malamu Aroni alingaki komibikisa. Molongo ya mine. Nakobi, awa azwi byango, omaboko mabango, anyangwisi binso na moto, atuli na yango na ekeko ya mwana ngombe. Bato bagangi Israel tala, Nzambe wa yo, oyo abimisaki yo na Ezipito. Bobimi mokapa tuku misato na mibale, molongo ya mine. Nkoma ebeti sete na wolo, kasi ekambamaki likolo ya eye esalemi na mabaya. Ekeko ena ezalaki mwana wa ngombe eye ezali kokanisisa banzambe ya ngambo ya Orient ya kala baulamaki na lolenge ena pe lisusu Apis ekeko ya ba Ezipito ekokani na ya ba Hebrei. Lisakoli ya bato, tala Nzambe wa yo Israel oyo abimisaki yo Ezipito. Ezali mafinga po na Yawe. Zambi ezali maloba maye mabimi na boyingisi ya mibeko zomi pe elobi. Nazali Yawe Nzambe wa yo oyo abimisi yo na Ezipito, mokili moye ozalaki na boumbu. Botomboki bona bozali kosala mpasi penza. Koma yoko ya bondeko bwakala ezali kotalisa makambo maye manso. Natangi. Na ngomba Sinai, basali ekeko ya mwana wa ngombe, bangumba meli ekeko eye batulaki. Batiki Nzambe wa bango wa lokumu lonene po ya ekeko ya ngombe eye ekoliaka matiti. Babosani Nzambe oyo abikisaki bango, oyo akelaki mambi manene o Ezipito. Oyo alakisaki makamwisi o eleko ya Kam pe mambi mansomo pene na mbu etane. Nzembo okapo ya kama moko na motoba molongo ya zomi na libwa kino tuku mibale na mibale. Molongo ya mitano. Nakobi kotanga. Emoni Aroni bongo atongi altare obosobwa ekeko pe apesi etinda eye. Lobi tozali na eyenga ya kokumisa Yawe. Bobimi mokapwa tuku misato na mibale molongo ya mitano. Aroni amoni te milulumi na ya kongumbamela bikeko ebandi komeka kobungisa milulumi ye mobungisami po ya Yawe. Molongo ya motoba. Nakobi, mokolo mwasima bato balamuki na ntongo. Babonzi mabonza ma kotumba pe bayei na miboma ya kolia pe komele, na sima batelemi pe babandi kobina.
bobimi mokapo ya tuku misato na mibale molongo ya motoba. Ebengeli komisepelisa elakisi komitika na ekobo. Makambo mabosoto pe molulu ya bopagano. Etamboli ya bato ebebisami. Na tango wana nyonso Mose azalaki likolo ya ngomba ya Sinai, azalaki kozwa mitindo pe bandingisa na Nzambe pona botongi pe etamboli ya tabernakle. Molongo ya sambo kino libwa. Nakobi. Yawe alobi na Mose, kita ngomba, zambi bato baye obimisaki o Ezipito basali lisumu. Basili balongi onzela nalakisaki bango. Bamisaleli ekeko ya mwana ngombe eye etulami na bibende ya moto. Bagumba meli yango. Babonzeli yango mabonza pe balobi, Israel tala Nzambe oyo abimisaki yo Ezipito. Yawe alobi na Mose, sikawa na moni te bato bazali mito makasi. Bobimi mokapa tuku misatu na mibale molongo ya sambo kino libwa. Yawe abengi lisusu Israel bato bangai te, lokola ndenge ezalaki liboso. Pe lisusu apesi mokumba mona epai ya Mose kati na koloba, bato bayo oyo obimisaki o Ezipito. Nzambe ati bokabwani kati na ye na baeboyi po ya kolakisa nkanda na ye. Abengi bango bato ba mito makasi, elili eye ezali kozonga mbala iso na bondeko bwakala, eye ezalaki kokakanisa Israel na niama. Na yango okati lisolo ya Israel bakokisaki ebengeli wana. Pe na sima ya mikolo, Yeroboam, mokondi wa yambo ya libota ya Nordi, akozongela lolonge ena ya kongumbamela mwana ngombe na tangi. Atuni balaki baye. Na sima asali bikeko bibale bya ngombe na wolo pe alobi na bato. Te lelo bokendeki kosambela o Yerusalem. Ekoki sikawa. Bato ba Israel, botala ekeko ya Nzambe wa bino, oyo abimisaki bino o mokili mwa Ezipito. Bakondi wa yambo, mokapo ya 12 molongo ya tuku 2 Mokondi azalaki mpenza mogumba meli bikeko pe molangwi masanga. Kombo na ye elakisi molangwi ya masanga ya ba litre misato. Molongo ya 10. Nakobi kotanga. Tika ngai nangalisa nkanda likolo lya ngai. Kasi yo okokoma tata wa ekolo ya bato baike. Bobimi mokapo ya tuku 32 molongo ya 10. Nzambe ati Mose na momekano. Momekano eleki makasi po na kondima kokoma tata wa ekolo. Lokola azali mokitani ya Abarama, Izaka pe Yakobo, Mose akotaki na boyokani oyo Nzambe asalaki na bango. Nzoka pe Nzambe alakisi te bokondi pete Mesia akozala ya libota ya Yuda. Na zongeli yango. Bokondi bokolongwa o Yuda te, pe montongo mia mokonzi mokolongwa okati ya makolo mayete te mokolo nkolo wa yango akoya, oyo bato babikolo biso bakotosa. Libandela mokapo ya tuku 4 molongo ya 10. Solo, soki olingaki Nzambe, alingaki kobongisa yango na ndenge moko pe mosusu. Kasi na nyonso, motuna mite, Nzambi Mose azalaki moto sembo. Akokoba kosambela po na tina ya Israel. Molongo ya 11 kino 13. Nakobi. Mose ameki kobondela Yawe, Nzambe wa ye, po akitisa motema, atuni. Mokonzi, po nini oyokela bato bayo nkanda boye? Yo moto bimisaki bango Ezipito na nguya enene pe na bokasi bwa loboko la yo.
mbele Baezipito bakoloba, abimisaki bango na mayele po bakende kokufa penepene na ngomba, bongo basila omokili. Tika kosilika makasi boye, mabe olingaki kosala bato bayo, osala mango te. Kanisa basaleli bayo Abarama, Izaka na Isayele. Olakelaki bango ndai te, nakopesa bino bana ebele lokola minzoto mya likolo, pe nakopesa bino bankoko. Bobimi mokapo ya tuku misato na mibale molongo ya 11 kino 13. Losambolo ye lotongami malamu. Lokola ba profeta nyonso bakolanda, Mose aboyi kotika bato baye. Liboso tokoki koloba te, azongisi ndembo na ngambo ya Yawe kati na koloba te, ezali bato bayoba ye obimisaki o Ezipito. Asemboli maloba maye kati na koyebisa Nzambe soki abebisi Israel, maye manso akokisi kino sikawa makozala mpamba pe ba Ezipito bakoloba te obimisaki bango po ya koboma bango. Na mbala moko Mose akanisisi Nzambe te, ba Israel bazali bakitani ya mabota 12, bana ba Yakobo oyo alakeli bango mboka nelaka. Mose azwi esika ya molobeli ya bato, molongo ya 14 na kobi. Yawe atiki mokano mwa kosala bato baye mabe. Bobimi tuku 32 molongo ya 14. Nzambe ayanoli losambo la Mose. Ezali penza ya solo te, bogumbameli bikeko ya Israel esutu saki ye te. Kasi alingaki kopesa Mose libaku ya komata po ya koloba na tina ya Israel, eye asali yango kati na kolonga mpenza. Kutu makomi ebetisi ete mingi na tina ya mosala malamu moye Mose asalaki. Losambola ye elongo bani na Nzambe oyo alingi te, basaleli baye bakota mpenza okati ya mosala moye akokisi na se na mabele. Molongo ya 15 kino tuku mibale. Nakobi kati na kokata na mokuse. Mose akiti pe azongi ngomba. Molongo ya 15 kino tuku mibale. Nakobi na kofina. Mose alongwe na ngomba pe akiti. Amemi na maboko mabanga mibale ya boyokani, ezalaki ya kokoma epai na epai. Tango Mose akomi penepene ya bandako, amoni ekeko ya mwana ngombe pe bato bazaliko binela yango. Ayoki kanda mingi penza, abwaki mabanga oyo ezalaki na maboko na ye, pe abuki-buki yango na se ya ngomba. Akamati ekeko ya mwana ngombe, azikisi yango na moto, aniki-niki yango ti ekomi putulu, atie yango na mai pe amelisi ba Israelite. Bobimi mokapo tuku 32 molongo ya 15, topumwe molongo ya 12 kino tuku mibale. Mose alekisaki na bayi ekolo ngonga moko ya pasi na kotinda to na kopesa mitindo ya komela ogumbameli bikeko oyo ya putulu eye bango moto babongisaki. Mai oyo ebimisami ezali elembetele ya bebisi ya mitema ya bango po ete bazwa malamu bambeba ya makasi oyo bango basali. Molongo ya tuku mibale na mibale kino tuku mibale na mine. Aroni azongisi, koyokela ngai nkanda te, mokonzi. Oyebi yo moko ndenge nini bato oyo balukaka kaka kosala makambo ya mabe. Bayaki koloba na ngai, salela biso Nzambe moko oyo akobanda kotambola liboso na biso, po toyebi te likambo nini ekweli Mose moto oyo abimisaki biso na Ezipito. Bongo natunaki bango, nani azali na wolo? Balongolaki biloko na bango ya matoi pe bapesi ngai yango. Natiaki yango na moto pe
ebimisaki mwana ngombe oyo. Bobimi mokapo ya tuku misato na mibale molongo ya tuku mibale na mibale kino tuku mibale na mine. Nakobatama Aroni apameli Mose pona maye makomaki po ete akendeki na kozanga koyeba esika ya malamu. Molongo ya tuku mibale na mitano kino tuku mibale na mwambe. Nakobi na kosangisa. Mose amoni te Aroni atie mobulu na kati na bato, akomisi bango bazoba na miso ya banguna na bango. Bongo akei kotelema esika bato basanganaka pe alobi na mongongo makasi: bato oyo balingi Yawe baya epai na ngai. Bongo bato nyonso ya ekolo ya Levi bayei epai na ye. Alobi na bango: Yawe Nzambe ya Israele alobi boye: moto na moto akamata mbeli na ye, boleka banda suka ti suka na kati ya bato, boboma bandeko na bino, baninga na bino pe ba oyo bafandi pembeni na bino. Bato ya ekolo ya Levi basali ndenge Mose atindaki bango. Na mokolo yango babomaki ba Israele pene ya bato nkoto misato to pe 3000. Bobimi mokapo ya tuku misato na mibale molongo ya tuku mibale na mitano kino tuku mibale na mwambe. Bato oyo nkoto misato bazalaki baye babongisamaki pona botomboki. Lokola neti libabe, botomboki ezalaki kobukola bayi ekolo. Mabongisi nyonso pe kosepelisana liboso na mabe ezali ya likama. Babomi oyo bafongwamaka to pe batikaki bango ezala ata lolenge nini. Basali lisusu mbeba ya lolenge mosusu na bisika nyonso. Bitumba liboso ya kanser ezali kotalisa malamu tina ya kosalela biloko ya mikie liboso ya monguna ya makasi. Mbeli, poison pe moto, soki batikaki ye asala bongo, bagumbamela ye bikeko, elingaki ebotama mbangu pe elingaki emema kubetama ya likolo. Molongo ya tuku misato kino tuku misato na mitano. Nasilisi mokapo. Mokolo oyo elandaki, Mose alobi na bato: bosali lisumu moko ya monene penza. Sikoyo nakozonga likolo ya ngomba epai Yawe tango mosusu akolimbisa lisumu na biso. Bongo Mose azongi epai ya Yawe pe alobi: Yawe, bato oyo basali lisumu ya monene, basali Nzambe moko ya wolo. Sikoyo soki olingi, limbisa lisumu na bango, soki te, longola kombo na ngai na buku ya yo. Yawe alobi: te, nakolongola bobele kombo ya ba oyo basali lisumu epai ya ngai. Sikoyo kende, mema bato na mboka oyo nayebisaki yo, anzelu na ngai akozala na yo. Kasi mokolo ezali na kopesa bango etumbu po na lisumu na bango. Bongo Yawe apesi ba Israel etumbu po basengaki Aaron asalela bango ekeko ya mwana ngombe. Bobimi tuku misato na mibale molongo ya tuku misato kino tuku misato na mitano. Anjelu eye azalaki kotambwisa bayi ekolo, azalaki kobengama anjelu ya nkolo. Ye wana nde Nzambe na bomoi yambo te abongwana Yesu Kristu. Mose amikotisaki mobimba tango azalaki kosenga to pe kobondela bolimbisi epai ya nkolo pona bayi ekolo. Azalaki esi amibongisamaki pona kobetama ya bonzambe soki Nzambe ayanolaki te na bosenga na ye. Toma Polo asalaki eloko moko ya kobundela pona tina bosalisami ya malamu ya bayi ekolo. Natangi molongo: boyebi te ezali Nzambe moto akomisaka bato bosembo. Batiaka mitema bobele na makasi na bango moko, bamipesaka na Nzambe te po ye akomisa bango bosembo. Baroma mokapo ya libwa molongo ya
misato. Lolenge esengelaki kosala yango, Nzambe aboyaki likanisi ya Mose pe atalisi te moto na moto asengeli ayanola na tina na mbeba ya misala na ye. Lolenge profeta moko alobaki, ezali moto oyo asali mabe, esengeli na ye kokufa. Ezekieli mokapo ya 12 molongo ya 12. Mitinda moye ezali kozonga mbala na mbala kati na makomi. Esalemi mpo na yo pe mpo na ngai. Touti kolanda mokapo ya 31 molongo ya 12 kino mokapo ya 32 molongo ya 13 ya buku ya bobimi. Na molongo ya 12 tolobeli lolenge bazalaki na kati ya esobe. Na mokapo ya 32 na molongo ya mbokino ya misato, tomoni bato ya Israeli lolenge bakomaki koyimayima likolo ya koumela ya Mose na ngomba, pe bayebi na kosenga na Aruni asalela bango nzambe moko ya ekeko. Pe na sima Aruni asengi na bango bayela ye bawolo nyonso bazalaki na yango. Na molongo ya 4 kino ya 5 tomoni lolenge basali ekeko ya mwana ngombe likolo ya bosenga ya bana Israel. Pe na sima Aruni ayebi na kotonga altare sima ya maso wana. Na molongo ya motoba kino libwa tomoni lolenge bana Israel bamipesi na komi sepelisa oyo elakisi komi tika na ekobo. Sima yawe ayebisi Mose akita po ete libota na Israel ebungi. Na molongo ya 10 kino 13 yawe alingi abandisa ekolo mosusu kobanda na Mose. Mose abandi kobondela Nzambe po ayebana kokitisa ye motema. Na molongo ya 14 kino 12 yawe abongoli motema aboyi kosala mayeye azali kokanisa kolandana na libondeli ya Mose. Tala na mokuse maye touti kolanda na mokolo mwa lelo. Tika ete Nzambe ya pambola bayebanso balandi biso na mateya moye. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 100 na misa Tope 13. Okoki pe kozwa biso na nzela ya singa tope telefone plus tukomi bale na mine, tukomi sato na libwa, tuko libwa na misato, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.